Mbote wa bino, eza wa nga mama Henriette Kilumbu Shembo ezui ezui mama asalaka emission ya ezui ezui. Napesi mbote mingi naye kotelema lelo mpo napesa leki na ngai Amida Mapuya ba bon anniversaire mama. Nzambe apamboli abakisi lo 1 plus 1 topesa Nzambe merci. Tika nayembelo me naza na mongongo ya koyemba te koseka nga te. Happy birthday to you. Happy birthday to you, Amida Mapuya. Happy birthday to you. Botama elamu, botama elamu, botama elamu, Amida Mapuya. Bana Angola bakosouhaite yo ba bon anniversaire. Nasengi mpe na bana Angola, bana monde entier bokota na Harriet Kilumbu Shembo TV, bokokuta masolo kitoko. Bokokuta kolamba, bokokuta ba conseil, bokokuta ba histoire vrai na kati. Bokota kota bo mi abonner. Amida yebisa bana Angola ba mi abonner, yo moko mi abonner na kati ya chaine na ngai. Eza wa yo Harriet Kilumbu Shembo. Nzambe apambola yo Amida, famille mobinda, mobimba ya Amida Mapuya, mobali na yo, bana na yo, famille na yo. Ba bon anniversaire ma petite. Bokota pe bo mi abonner na chaine na ngai ya youtube Harriet Kilumbu Shembo TV. Eza wa yo ndeko nde azo souhaiter yo mama ba bon anniversaire. Happy birthday to you. Happy birthday to ya Mida Mapuya. Mwana alata tala te soko alati tala kitoko ya mwana mwana moko respect batika yo ba bon anniversaire. Nzambe apambola yo na libota na yo mobimba na famille na yo. Nzambe apambola bino, apambola bino mpenza, apambola, apambola, apambola. Ozala bien, ozala toujours sage comme ozalaka toujours. Eza yo ya ya Henriette Kilumbu Shembo. Ba bon anniversaire na yo Amida Mapuya. Fanda na yo, Nzambe apamboli yo, topesa kaka Nzambe merci. Bokota kota bomi abonné na Henriette Kilumbu Shembo TV. Merci mingi Amida Mapuya, ma petite sœur bien-aimée. Bon anniversaire. Bisous. Bon anniversaire Alice Mapuya na kati Angola, mwana Luanda.